Messieurs, dames, Tanguy Koki. Natonde bino botomdi natombe bino penza bolandi bolamu pamba te lelo tokoza susu na studio te tokozala sur terrain esika wapi tokobeta ba question d'actualité kasi na balabala pona nini na balabala pona kolakisa na bandeko nyonso mais gestion ya Kabila ndenge nini bandeko kotambola mabe tokobeta ngo na balabala tant tobetaka na bureau bomonaka te loko nini Kabila tikela biso lelo to se retrouver na ba maziba o Kabila tikela biso ça fait 18 ans nzela o basala te na kobeta masolo oyo na Sardou oaza combattant abundaka kotambola kolakisa ndenge nini Kabila bebisa mboka facha lobaki mboka oyo ekufa eloko kobebisa ezalaki te azalaki na raison na nsima nanga bozomona eza érosion te eza nde misala babandi kosala mpo na nzela oyo ya sika mwana mboka tapesi yo mbote na mwa lombango pamba te bandeko fo bayeba toza wapi epuis mpo na nini toye kosala émission na se ya moi mbote ndeko journaliste mbote na bamelomani nyonso bazwi libaku ya kolanda biso nzela esinga to mpe na etando eke tolingi toyebisa pepe congolais soki totemi na moi boye kosakrifie nzoto to mpe énergie en pleine moi tolingi tolakisa bato bagere Congo pendant 18 ans mais gestion bayaki koboma mboka bayaki kobongisa te ndenge mokonzi ya mboka azalaki clair mpe na discours nalobaki mboka esi ekufa mais ye aye kobongisa donc kobongisa nde yango toye kolakisa awa toza tout justement na nzela eutaka signature et pardon nzela eutaka suti train ekendaka ti ekoti signature eketi na malandi nzela plus de 18 ans mais gestion ndeko Kabila asala na Congo abomaki yango mutuka moto ezangaki sans stopper moyen ya koleka sikasika mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo au sommet de l'État ndenge abetaki lisolo ete ye aye kobongisa ye kobebisa te ensemble ndeko Gentili Ngobila Mbaka oyo aza gouverneur de la ville nde omoni batravaux ebandi je crois baimage ezali tosalaki mpe baémission awa mpona kolobela lolenge nini débit ya travaux ezalaki pasi ezalaki vraiment pasi batracteur ezalaki wana donc ezalaki mwa ngombe mataki mesika wa ngombe yango ezalaki ya salite to ezalaki ya zelo to ngombe ezalaka deja bongo ngombe ezalaki oyo ndeko Kabila atikela biso pendant 18 ans na gestion mpo nzela oyo toza na hotel ya kitoko hotel oyo ezalaki lokola monument na matete signature ekitaki mwa sirise mpe top nango ezalaki grâce ya nzela ezalaki te metala soki oye sikawa signature yango wana tala nzela ndenge ebongi kitoko malgré nano mosala esili te mosala ekosalama na vision ya mokonzi ya mboka ndenge alobaki aza na chantier inachevé akotika te akoréaliser tous les chantiers na ye ensemble na gouverneur Gentili Ngobila Mbaka ye mpe azokoka mpe tia coup de pouce na misala ya mokonzi ya mboka azosala po ete etambola na lombango Congo ilata elamba ya sika ndenge chef de l'État promette biso 145 territoires oyo kopesa encore oyo ekosurvivre encore bacongolais to comprendre ke mboka ekochanger projet tile gelu oyo esi na bambugima eparsi par là ebandi depuis 0 tout oyo nga mpe na mateta na kovivre yango esila donc merci mingi na mokonzi ya mboka tala ndenge bato bayaki na gestion ensemble na ndeko Kabila babomaki mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye po apesa solution tala nzela ezalaki mabe soki otali bavideo oyo ya liboso tosalaki omona nzela mabe sikasika wa ezwi quand même moi sens eza grâce ya chef de l'État et puis la gouverneur de la ville ndeko Gentili Ngobila Mbaka mwana mboka plateau na biso tosala na se ya moi pamba te lelo tosala yango awa po bato bamona ndenge nini Congo ezalaki mabe ndenge nini Antoine Tshilombo Tshisekedi azomeka kobunda na ndeko Gentili Ngobila soki tolobi toboya nyonso kaka ekozala mabe ndeko Gentili Ngobila aza na motema mpe wana ekosala pamba te kimbuta kokai kosala te ye mpe appuye chef de l'État abeta kutu lisolo aloba moko ekobonga te ndeko kimbuta otangi kombo abeta lisolo moko ekobonga te place nini un gouverneur de la ville aye na libuluma nzengele aye visite na libuluma nzengele ntango akomi na libuluma nzengele ola aloba non je suis gouverneur je veux mettre ceci cela mais le gouverneur a dit moko ekobonga te mpona libulu mais en la différence avec ndeko Gentili Ngobila Mbaka ya lobi mboka ekobonga kasi ndeko Gentili Ngobila aza na makasi to aza na posa wana kasi blanc koko so moke eza kota ndeko Gentili Ngobila
eza négligence ya ba entreprise congolais oyo ya zo négliger tozomona ndeko fa mpona nini te kozwa OVD kopesa yango valeur azosala mosala so tamboli na kisasa mobimba partout bachantier ezali wana tozondima ndeko gentil ngobe lelo tozosenga ye avaloriser OVD soki s'agit ye asenga ba oyo OVD azozanga po ete OVD sunga pe musala na ye lelo soki totambola ba chantier misusu bakoloba ete zo umela pamba te toza penda na ba compagnie oyo etongaka te lokwa ba mboka misusu twaka na OVD moko kasi OVD kabila se aboma biso na so binenga boma angel ta moko ezalaka te OVD moko kuma ko coopérer ofiti asali égal Congo hold up na français ya bato ba comprendre bien te Congo moyibi donc traçabilité qui moyibi ya Congo oyo BGF Bank yebisi biso ke égal eza mbongo ya ba congolais BGF Bank andimi ya kofuta mbongo égal kaka wana onde ko kabila abomi Congo Fiti a créé égal entreprise ya Maman Olive basombaka carton un peu de libanda na $4 a bateka ka cher babomi zo national oyo ko permettre ku ya Congo topé budget ya Congo etombwama abomi zo ya Congo a créé kingakati entreprise na privée a libéraliser assurance kingakati eza kotangama na kati na babolamu o kabila saila Congo asala biso kingakati atongela biso banzela abongisa banzela te tango koloba blo musoko comprendre est-ce que na budget ya Congo to bénéficiera na recette ya kingakati to bénéficier na moté kingakati za entreprise privée à Kabila et puis ba basala biso pe susu ya on a beti lisolo fala bongisa nde zo ezalo lenge ya kingakati pour budget ya Congo fuluka on comprend il faut zone ezala bon mais ya bomeli biso zo mama yemo plus de 18 ans mais gestion ba tuna yango te mais lelo mama yemo ezo sa ma grâce ya Félix ya bomi mama yemo a créé HJ la degré qui n'était mabe à libéraliser assurance pour créer société naïe privée ici donc ndeko Kabila azana une partie ya budget ya Congo na maboko na biso donc soki lelo toujours les laboui misère toi na yango lelo eza ndeko Kabila et en plus na rappeler encore na ba congolais nyonso bakanisi fo ba pc 5000 pour atelema na coin ayemba ete ndeko Kabila azonga eza erreur wana soki sami na matete wa biso peut perdre au pouvoir de Indulu à Salapi Biloko ya bongo a na matete bakotana ndeko chaleur mais na bisio bango basaki na pouvoir mais bazangaki moyen ya kobima fait de compte intervention la police ya kinde bimisaki ndeko chaleur soki eloko wana basaki na chango basaki na matete sénateur a vu ko risque ka bongo te olingaki okita na mutuko ngo banda mbango pona matete awa ngo zanga sécurité ngo sécurité soki ba jeune tu ya PPRD bazoka ni saite Kabila il faut ya na pouvoir il faut kufa après abotami ya sika ceux qui va continuer toujours koloba était parti pour essayer vivre répondre au Kabila aya parti wana désanté ezokufa mwana mboka kasi tokende na makambo oyo etali actualité lisusu ndeko Mike Mukebai papa Molière bazoloba vomi kutu Kabila ke Tshisekedi po lobi na ngonga Tshisekedi waza bokonzi ezozala nde biloko emataka mikolo nyonso donc monani pe na miso polele ba indien ba kosimba Congo gouvernement ya Sama Lukonde capable ya ko gérer gouvernement na ye ba bien entendre le Tshisekedi ya koloba eloko te biso ba président parlement debout tolobaki toko dénoncer mabe nyonso mais na ye nanu na yo ndeko Molière ndeko Mike Mukebai baza bato yo baza crédible te na Congo na kotala bango ndeko Molière tango tozaki na coalition na FCC les jours to ko isa FCC abina ki diaba na hémicycle na habité soko tala image wana abina ki diaba tata wana ndeko Mike Mukebai même tozana bon la kati ya union sacrée puis na sengi ndeko Mike Mukebai ndeko Molière kalaté bobima na union sacrée faut boke une opposition pour nini les deux personnes wana ndenge bazuzi topé bato ya maile bazo proposer article 220 eza verrouillé eza la déverrouiller pour permettre 5 ans mokonzi ya mboka elongwa 5 ans et comme na 7 ans ndenge pe biso ba kongomani toujours proposer pe loi oyo elongolaka ba député ya kwiti lokwa Mike Mukebai muto agene lokola papa Léon Lembalemba muto agene suwe na bango eza nini bango mibale papa Léon Lembalemba tana no muto aza crédible te député provincial yé
et national lié député provincial et moi député qui ngani moi sina donc Congo biso to poto ça la Molière donc Molière ça non crédibilité ce que moni a timé l'hémicycle à tout ka trop poids mais la Molière tena bata ya la muka pe ba boy ba simba loi wana ya non expliquer Molière pour mais la gagner chaque tongo avant un hémicycle ndo moni a le makamwana Mike Mukeba ipe as exemple té n'est pas mais la gagner ma casse ba mi balé mi tuer ça la bien té Molière alobaki Félix aïmo na mboka to pe ses chances abinana ki diaba na ba vidéo na football la kisaka ye donc un exemple mo to pesa biso atika nde kwiti to lingi ba député ya kwiti te lokola Molière na Mike Mukeba à la prochaine na 2023 na limite Molière na Mike Mukeba ba kozwa ta devoir ba kozwa ba député te po kwiti eleki ndeko bazaka bango moko te nanga moko to ya la muka bazo senga consensus basolola maponomité kasi masolo c'est que tokomi kozela kaka kokabola ba gâteau to ndenge nini pana ba tebiso to bandai kozela soki bokonzi oye to mona bato ba ko marcher pour la population to mona bato ba ko marcher pour na ba misala nde to koloba awa ba congolais bele ba ko sala misala kasi bazozwa misolo ya misala na bango te toki na bosenga bato ba kolobela bango bongo bona ebite ko kende to ko kende na ba masolo consensus wana ko lukela biso ba dialogue bango ba kozwa susu mbongo ya transport ba kolia susu mikolo o bango ba kosala pamba te ba benda ngo mikolo ebele bazwa misolo ebele kasi wana population akozala wapi yango moni na ebisaki ete tant to ba FCC na la muka basangana bino bondi makate FCC akobeta CC dialogue la muka pe dialogue monde bakutana donc basangana déjà baza prêté mokonzi mboka azaki clair alobi na Congo risme kozalaka te ba sondage tout etangi ete soki sika kakawa balobi élection ata main levée par tous les Congolais Félix aza na 75%. Ba comprendre que 25% na faut pas partager bango nyonso. Donc muto tout akocha libaya na présidence abwa kimbongo. 100 000 balles na yewana asomba ata de mapango na mateki ya 50 000 50 000. Pour kocha yango za risque. Président lokola Félix akozala encore élu. Akozala élu pour nini na ye na yo na ba sondage to. Meilleure stratège du monde. Yo ndimite on ndimite. Faut ndimate. Nga pour ngala ndimisa yo. Meilleure stratège du monde pour nini. Congo ezalaki na zone rouge. Crédibilité dans le monde entier ezalaki te. Ranking na ba pays Afrique tout. Moto atikeli biso onde ko Kabila. Kabila ya tata aina ba Rwanda na Congo. Asali accord apesa bon une partie ma bien na biso a respecter te. Ba Rwanda batomboki atumbi ba Rwanda ya. Ranking na Rwanda lelo soki ezisakati siko Kabila ya tata. Mwana pa ye a continuer ba accord ya tata na ye. Ba tie biso na difficulté na Congo. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayo au sommet de l'État akuti pays et si ekufaki ndenga lobaki mais ya lobi fa bomisa pays ranki na Angola guerre ça 21 ans na Congo président moko tabeta kali solo pour la guerre bango tu bakanga mo tata ekulu aye abandi non na kini atali mboka ezaki na mo difficulté 100 jours kelasi ofele ba congolais balonga na mo difficulté muke bazaki nango batanga kelasi atali sous na est mboka bana ba kotanga kelasi ofele mais na est ya Congo makila ba congolais kotanga lobi tete il faut la trouver solution aye mopanzi à est abandi négociation diplomatique kobenga ba pays intel boya to yokana ba yokani talobi cette fois-ci na ko décréter état de siège pour permettre ba groupe complot na ba ndeko député provincial papa mboso azaki clair alobi député tout bakanisaka ete mobulu ezana este ba milongolela po tokanga bango guerre ya Congo eza cop ya ndeko Kagame na ba ndeko baza na Congo tata ekolo aye apesa solution na este ya Congo asuki wana te abandi ko bembi wa pesa solution wana nde pesi sur na la chose meilleure stratégie du monde abandi ko bembi wa libanda pas trouver solution ya Congo ba lobi alingi ba voyage trop grâce ya ba voyage à Fachi Beton toye na COP 26 place babeta lisolo ya réchauffement climatique place où ata président moko te ya Congo amema Congo grâce ya tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Congo yi wana toye na G20 place où 20 pays du monde ils vont décider ndenge ni le monde ekotambola ata président moko te amema biso wana grâce ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo drapeau ya RDC et pepi. Vous comprenez tozongi na scène internationale lelo eza grâce ya Félix FMI a comme kopesa biso crédibilité grâce à Félix lelo ana koyebisa yo 30% ya mbongo ya ba fonctionnaire na ba soda emati et puis na mois ya juin ekoma 45% mokonzi mboka aza clair ba congolais ba leli balobi
une crise économique et coach et puis mabumoto rolia tete touti na maladie à Covid-19 pendant 2 ans. Congo économie na biso est extraverdi. Donc ce que tu as importé tes libans de tchaka biso en définitive. Pendant maladie à Covid-19 ko porter liban de komaki kokoso. Mais grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo to tripler budget à Mboka. Augmentation ya prix à carburant ça d'ordre mondial. Mais biso est matité grâce à réserve 3,5 milliards. Oh mokonzi ya Mboka asali. Donc tala ba espoir au Félix asali place à jouer Congo na place à commission. Donc aza le seul président oyo Amérique ko sala vraiment espoir pour les kabatoto. Yango comprendre ko fayulu na ba ndeko ya Kabila ba comprendre que pour l'instant ceux qui to gagner élection il pleure une neige. Tu as gagné c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a encore président. Yango ba ligne consensus biso peut te bisi bango pas de consensus to ken na élection. Mwana mboka to bita soso de solo etali tribalisme oyo raté ko bengana to kondongwana ya bakasa na ba na ba Swahili do to bakaka ba congolais entre bango na bango hein balingi ba bomana pamba te mobeko likonje zo pesa congolais nyonso moimboka nyonso mpifo ya kofanda esika wapi ya lingi pamba te aza mwana mboka kasi ezosala bino bobangi te Moïse Katumbi azwi nanu contrôle ya Katanga te kasi azosala déjà ba trouble po ete alamusa bato na kokabola to na kondongwana ye atindaki na kokoma wana pamba te bato bakomisinga na wana te bazoloba na ngina loba nini na ngina loba boye Dominique Munongo aza mama oyo akambaka ba mama ya Moïse Katumbi nda yaki neloko wana ya kobenga na baluba ya mibale lisusu kobanga lisusu eza nini Baba Kiungo ensemble provincial ya esika Baba Kiungo azalaki eza remplacé na neveu ya Moïse Katumbi mwana mboka ezosala bino nanu bobangi te pamba te kotala bongo tozomona déjà Katumbi aza déjà wana po Katumbi azoluka esika nini ya kocontrôler facilement ya linga katanga mingi ezosala bino bobangi te ngai en premier temps obeti soit tribaliste kombo na ndondo lumu sardu kombo soko tali déjà ndondo aka c'est mais na kacha IDPS donc pour montrer que notre parti est tribaliste et puis na yé ndeko Katumbi otangi kombo babetaki déjà lisolo bako paralyser mboka o bako cha mobulu ba investisseur bayate Congo za mboka Katumbi te Katanga pesa mboka Katumbi te tokena maponomi okomona mokonzi ya mboka ndenga ko beta efimbu na Katanga kuna na Katumbi na ba etuo basangana ba comprendre que mokonzi ya mboka kozala encore élire yango mundi basali loko wana mais pour na rappeler bango Lubumbashi eza mboka bakatanga te Lubumbashi eza mboka ya bakatanga te eza Congo pays na biso donc moto nyonso tout ekolo nyonso muluba moswahili mokongo mutabandundu akoki kozala kuna soki bokanisi ete bozolinga bo récupérer Katanga botia na maboko et puis na yebisio ndeko Moïse Katumbi jour à postuler la présidence ata devoir ko sote mwana mboka ai parmi bato ba konyokola bato na Lubumbashi Moïse Katumbi azana ba cop tu ya sisi ya mabe ya mafia ya magu ya Congo yi azana kati mwana mboka to beta sudi solo etali kuluna na eleko ya Luzolo Bambi bakuluna bakokende wapi bakokende bulu na ibite soko koyebisa na mama Rose Mutombo nini pamba te sika tozali awa Luzolo Bambi wana kokima o rappeling eloko moko ya malamu ndeko Luzolo Bambi aloba na gestion ndeko Kabila plus de 15 millions et bon na caisse ya l'état chaque fin du mois kendaka na ba poche ya bato donc système Kabila tikaki yango wana grâce à ndenge to triple budget ya Congo eza po mokonzi ya mboka ablokaki système ne permettre mosono na biso etumbu en Mexique mwana mboka okoki koyebisa mama Rose ni Mutombo nga na sepelaki nde bachaki mama na yebike ba mama bazaka ba décision moko ya makasi tina suka na yebite mama Mutombo azolala pourquoi na ngongo tokoloba na yo boye oyebi bien na ngambo kuna bitumbezo bunda maiza ekuluna
tokotiango susu na niveau akasongo te po kasongo azokoka su kosisa kuluna te chaque jour bato babundaka na matete kuluna e bajete na machette bato bazozoka bazoyiba biloko ya bato wana général kasongo ayebi yango sikoyo tozolatisa yango mama Rose Mutombo oyeba ke chaque jour kuluna ebundamaka na matete oluka eloko nini okoki kosala mayele nini ya kotia na matete po matete koleka Kongo mobimba na makasi te oyo ozogere oza ministre ya Kongo oza ministre ya Kinshasa kaka te ka esika moke kolekola makasi te nayebi te okoki koyebisa ye nini. Oui, merci. Question tuninga ezelo ko to moni ya live sika va to sala émission. To meka ipe ko kima ndenge to meka ko kima heureusement ngana imona matete check nga paningi te pona comprendre ki ete lisolo ya kuluna muto alongi ona Kongo eza Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mais pour votre information, tozala ki ndeko Jean-Marie Lukulasi. Ope aza initiateur ya kuzwa bakuluna kopesa kolakisa bango ndenge nini bakosala mosala esi asali système ya 50 médiateurs chaque commune na superviseur moko mais na matete ezosimba te to ndeni nazoya to ayena mte nazoya asali déjà système wana 50 médiateurs na superviseur moko pour na kosisa to ya kuluna sensibilisation en premier ya ko rappeler bande ko biso bakuluna ete bato ba gérer pendant 18 ans mais gestion ba sacrifier ki jeunesse mais mokonzi ya mboka a eli jeunesse solution. Vous comprenez? En premier, sensibilisation. Ou à comprendre que sensibilisation, il s'est ici à y à qui la moussala. Au père qu'on comprendre que t'es sensibilisation, c'est puis c'était 50 médiateurs bazana pour bakangaye, batiquer dans la police pour qui m'y écoute. Et puis en plus, mon kondiambo a géré différents bango. Bateau va gérer 18 ans mais gestion. Solution va faire ça bakuluna. Opération Likof. Opération Likof bazo tirer ba congolais à bout portant de quoi banyama. Voilà solution à bateau va gérer pendant 18 ans mais gestion ensemble de Kabila. Solution à bon ezaki bon. Mais la différence avec notre président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, alors dit non. Kosala kikuluna eza sacrifice ya bateau va gérer 18 ans mais gestion on a fondé la solution. A créer kanya makasisi. Bakangi bande ko la biso ya mateta ba ina bon na terrain, ba mama ba leli ba bi esili, ba kosala ndenge régime passé sala ki baki ko bomba bango hors lokuta. Mokonzi ya mboka azwi bakuluna amembo na kane makasese bayokoli mosala maçonnerie mécanisme tout consort tous les sortes ya mosala misusu bakoneli biso masango lela asika na koyebisa yo eza na mama moko to wana pembe na matete wana mwana ne ya kuluna wazaki enfant abandonné wazaki utile wazaki inutile na société auti kotindela deux fois kaniaka ya salaire na tobetela ta mokonzi ya mboka Félix Maboko pour ayene lokuyu alongoli kuluna mutu na machette na misère moto ayiba kapozo akanyaka na komi moto azo sa mosala pour atimba famille tala neti mama wana soko yebisi ete Félix alongwa na Congo mama na kosika mama na susi na Félix baza ba mama belé po ba kuluna belé nde bakeko mama wana jour na kepa na ye na sala pe mo interview muke mama na lobi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo au sommet de l'état 144 ans de pouvoir mama wana. Apesi mokonzi ya mboka 144 ans de pouvoir renouvelable une fois. Na sika ki makasi. Maman donc avec Félix bozana bino calme kuluna un peu de temps aussi depuis kuluna ezalaka kala na matete bazora net telemi bo ba jouer déjà caméra ki. Quand net olo babu ekei tozu ba téléphone na biso ba poche to pesi po ba kwa na machette ba ko zinga biso ebele ya to ko défendre te mais grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndo mona to wana ekita et puis na yebi et sensibilisation de Jean-Marie Lukulasi alukaki pour sa solution pour tango ko ebisa mutu na machette yaka okeyo ko la mosala pour kofuta okanyaka umwe ki aza la mato imangongi ayo kate suka aza mato imangongi te akokini na lombango ole aboto la kakanyaka ya mutu eza na ba risque ebele bakoki ko bomaye bakoki ko sala makambo ebele mais asala mosala amuye mayon pour azwa solution nde ekozala ndeko ya pasi yo tokoki kokata nango ya esengo motu ya komona Antoine Tshilombo Tshisekedi ye moko atelemi akende kolobela Congo alobi ya kotikala libanda te akota na kati ya balisanga oyo ebundisaka Congo po ayebisa bango balukaka nini problème ya bakongolais bo accompagner ye te ekoki kosuka lokola ya Moïse ya Muze te pamba te Muze pa kende kolobela Congo ye moko se retrouver ye moko azaki na bapui te bakongolais bofandi bokoki ko accompagner moto ake kolobela bino te bandeko na bino bakufaka mikolo nyonso bato babomaka bango eza Rwanda pamba te M23 ezaka te ezaka ba Rwandais nde bazala. Très bien pour la question, non, madame. On a yaki Anobi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, notre président, a la meilleure stratège du monde. Et puis, Félix, quoi, magicien, on comprend la tendance à découvrir Maramuto.
c'est un magicien, na comprendre sans sa gestion na. Aza le seul président où on comprendre que Aza tellement maïl. Comment on lobby bon, meilleure stratège du monde, biso de bato de tché. Ba son âge, ya ba libanda ba BX tout consomme au TPC. Pour ba comprendre que a péchi solution un peu de temps na Congo na biso. Adhésion na yé na Afrique de l'Est, il a compris. Bato balobi te kuna eza ba pays francophone babinga na pays anglophone eza ba pays anglophone babité nga na ipi pays francophone na comprendre que Rwanda eza pays anglophone Uganda pays anglophone nga fona ya na adhésion oya na ya adhésion Etienne de Kagame panique na niveau diplomatie en premier mokonzi mboka bloqué a rebouger les sous-soutés et en plus chef de l'état yo wana po guerre ya ba jebu na makana est a outi na sommet où ils ont 4 présidents et puis Kagame a été Kagame mi boko sele makama problème porte-parole ya M23 lobby bazwaka tonga ya Rwanda te sika wana ko ebisa o guerre ko bunda malolenge nini po ba outi déjà kuna mokonzi mboka lobby pas question eza décision ya mboka c'est moi qui est le chef au Congo je vais décider abi moto to aye awa akopesa sa solution te solution ko te pas nani et pas inangai abi pas question toujours négocier ce qui est simbité pour tirer pour y abandonner la diplomatie il y a des dictateurs à quoi pas dans lobby a ezambo kana ngazonga toujours négocier bon chef de l'état décidé guerre touré ko bundama biso na Congo to kotake ceux qui ba yo quitter to kotake Uganda pas kanyi mopanzi na ye ba pays nyos to baza na kati ya Afrique de l'Est ba ko kanga ba pays tout baza ba pays franco ba anglophone ba ko kanga mopanzi na bon donc c'est que retour aux Arabes na Rwanda bazonga boke ibunda kuna donc chef de l'état a sukisi ndeko Kagame na ndenga kosakana te yango moni akimbangu pa Denis Sassou Nguesso pe o aza pays francophone loko la biso abi mamba Sassou eza pe mususu Sassou côté ya Congo central po ameka koyebisa ye ayebisa mokonzi ya mboka na litoi mais chef de l'état azaki catégorique aloba déjà na discours na ye soki guerre ya est simbité et silité premier mandat na ya joué donc alingi asili somoni turo bitumbe kubunda on un peu de temps qui mieux okota na est ya mboka na biso makila bande ko na biso na est kutanga chuté mwana mboka tokomi moke na suka ndeko réaction na bino na bino ba communicateur boza na mituka te bozo za ntango mususu ba méga ba crédit pona kolobela ba réalisation ya 3 ans au Facha Sali Kabila kokyo sana honte na 18 ans mais ya pasi kotala ba Pierrot Louar o ba fingaka pouvoir oyo o ba fingaka mutazo bundela ba congolais lelo yo entendre le Tshisekedi Sama Lukonde ne Pierrot Louar na lobini Pierrot Louar lobi lokote secret bimike aza attaché de presse ya Sama Lukonde Lubumbashi bakende kuna Sama mutafuteli billet Sama muta ake na première classe na Congo Airways oya fingaka pe make na Congo Airways na première classe ya kiti kuna le roi ba congolais balingaka Fachi balingaka mbongo Moïse nde salaka na wana ngamba Lubumbashi nde salaka bato bakosama Moïse balingaka mingi o balingaka mbongo na ye Pierrot ba beti ye et puis ba dévoiler biso ke Sama muta supportaka Pierrot ndenge nyonso fingaka on atambola rezaka Sama Lukonde aza premier ministre Fachi o ba fingaka na batu na ye ya communication na ebité impression na bino poto kabwana eza nini pona wana tango boyoki déception wana Sama zo travailler na président Fachi o aza mbuma ya UDPS fruit ya UDPS lelo azo finga mapona ba bien ya ba congolais mais mutazo sponsoriser eza premier ministre na ye nazo bandela po yoka o comprendre sens ya batuni bo sana bo musala Congo tout entier nous ala pena na robomba te fona lo babo solo batutu ba comprendre en premier po mokonzi ya mboka a changer mboka oyo to kobota batu ya sikate kaka bato baza na Congo nde to ko changer na bango ensemble mais sauf batu baza mitema mabe gestion ya Congo déjà soko pesi mokonzi ya mboka akoma ministre ya santé ministre ya tourisme ministre ya nini premier ministre et kozana moi kokoso bandeko nde bajo gérer ensemble na chef de l'état pour bazamité ya malam et puis biso pays de pes ko dénoncer na lobaki to kobomba chuté ministère et sa liberté de dénoncer ezala moto na biso ya IDPS to dénoncer premier ministre je crois aza moko ya biso ya IDPS mais il suffit à carnet à kota na vision ya mokonzi ya mboka ko simba ndenge moko na ndeko Gentini Ngobila Mbaka gouverneur aza moto ya IDPS mais à comprendre que tu tourner page nyonso
kombo ya président ya Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muto tout a comprendre que faut tourner page à partir na ye azwa gestion ya l'état asala malamu akolimwa deuxième mandat mokonzi ya mboka akotravailler te na bato ba kosala ba aventure bato ba ki kolia miel bato ba ki koka malila climatiseur bato ba ki kosomba mituka bato ba ki koyiba mbongo akolongola bango tout akotala Congolais aza important na waza prêt akopesa ye ebonga pour travailler ensemble. Mwana mboka na habité soko koloba nini pamba te awande na bandi ete tokabwani tosala émission tosala plateau na biso na balabala na nzela kolakisa bino lolenge nini Kabila tika non seulement chantier matika zamba siko bandi siko chantier na ba chantier on est on dosala ba plateau na biso poto zoyebisa bino ba analyse tant tosala bokanisa tokosaka balabala we sali 18 ans bande beba Très bien. Le long de siko ezolinga zonga lokwa balabala taka nzela kitoko boye mesali 18 ans pour ba bongisa. Madame la journaliste soki otali première émission to salaki awa na siko ya mboka maboko na ebisu ezaki na tindika orobeta maboko pona mokonzi ya mboka un peu de temps un mois toye to senti déjà que signature monzele fungwa mitala banzela nde komi kitoko donc mokonzi ya mboka alobaki clair toye ko bebisa te toye ko bebisa ndondo Sardou plus 243 89 67 46 727 ndondo Sardou plus 223 89 67 46 727 président du parlement debout Kinsa Koumatete puis babinga kanga double pour ça capitaine équipe la révolutionnaire n'a pêché tous les présidents révolutionnaires moté makasi place pour et puis les autres qui na mululu makasi na matete o ngamu tuna benisaki yango ensemble na cordon arma mayamba o to valider les autres ngolé porte-parole to commissaire cordon national donc na Congo mobimba yende moto azali numéro 1 ba parlementaire debout yango wana na ebisio ndiko chance ochinga penda mo eloko na bino pe na monoko ndeko nanga bozozo ngonga te kusangana pona kosala bokasi moko boye na 2023 bo pesa biso image ya UDPS pamba te image tozomona na gouvernement c'est normal ça manzo abato ala muka ba finga Félix c'est parce que gouvernement eza ba corps le loso ki bino mo bozo se concentrer pona pouvoir na bino te po bo pesa biso lobi ba député oyo ba yé ko sala pona mbongo te pona nzala te bo pesa biso ba député oyo ba kotonga Congo. Si vous avez ceux qui vous ont un conflit, comme vous avez écrit, vous avez un groupe, tant il y a Kolandela, Makambu, il y a pouvoir à fatiguer aux Alateo, Tonengeni pour le Congo. Fox, IDPS, c'est la pyramide renversée. Tant que vous avez un rabaja, Tali Samokunzi, Mboka, qui est un danger pour les Kafati, tout Sangana Ramobondo, tout Bundisa. Donc, cuisine interne, tout Ebindeni, tout Bundisa, on a parti dans le bichot, mais. Quand il s'agit de commun au makelele yo sala siko baje oser na IDPS au senti ndenge to aramokondo natondi yo botondi mwana mboka Sardou ngandu to pesi bino nyonso ba bazwa penzali bakuma lamu ya kolanda plateau na biso na balabala to bando sala ngona balabala esika nini Kabila tigela biso biloko oyo tolobaka non tomona te mingi bakantaka lokwa tokosaka ezaka pona koloba soki pona tolobaka po mabele ki mingi na Congo ezaka musala na biso ya kokomisaka bino epai wapi biso tokomaka ta esika tokomi awa na matete lobi tokokende na maluku lobi tokokende na place oyo eza ya kobeba po ete tobenga baya kobongisa eloko na kosenga na ndeko Gentini Ngobila bokesendelo na kimbuta yo sosali banzele sosali oyo tie penza volonté salama et bandi salama ebele nde bokesena yo na kimbuta kasi moi problème mukie eza yo mto pona raté ozana ba conseiller ozana bato bazaka chargé ya kosala contrat na ba compagnie maintenant ce qu'il faut landela ka compagnie ni ko ozwa musala oyo kosala musala comme il faut tant bazobela Ngobila misala Ngobila ezaka ya 1 mètre po esila na 6 mois ezaka yo mto tongaka te mais ce que ba collaborateur na yo o ba yelaka yo ba compagnie wana OVD bozui bokotisi yango garage loko to banda boya na Kabila yango na Kabila boma OVD ateka na babiloko OVD na kati lelo ntonti lo motseke dia sombeli ya OVD mwa biloko asombi ndambo wana bo valoriser OVD bato wana bo pesa bango misala na mako comme il faut po bafuta bango pe comme il faut botikela biso système ya ba contrat mo amiki oyo na compagnie moko azata na mutuka te po asala mélange azosala ngo na pa bala munene boso sali mélange a pa poto sisa mukolonini na ngwana na toni bino botondi na bino so bozwaki libakuma lamu ya kolanda ba bazwaki pe libakuma lamu na ndia singa mondele na toni pote tokuta na pila mbala sima. Messieurs dames, Tanguy Koki.